Hello, hello, mbote, mbote vraiment, topesi nzambe merci, oyo asangisi biso susu lelo, pona kote ya sango malamu, pona kokumbisa nzambe, ebele bakufi, mais wana nzambe apesi biso susu souffle de vie, vraiment tolobi ke nzambe azwa na ye gloire, azwa na ye honneur. Na se présenter, kombo na ngai eza Mama Sheli. Na bo bayebi nga te kombo na ngai eza Mama Sheli, tofandi na ville oyo ya Milton Keynes, tozoservi nzambe na église kombo Mont Sinaï Ministry, ke nzambe apambola mutu nyonso vraiment mutu azolanda ngai to alandaka ngai oyo azoshare mpe nzambe vraiment azongisa so na koleka vraiment kocontinue toujours kopartager po on sait jamais eza na bato ebele bazoleka na baproblème mais ntango mpe azwi message etouche ye transforme ye to apesi bomoine epai na nzambe en tout cas gloire ezongaka toujours kaka epai na nzambe tata yango tolobaka toujours fandi na ville na fandi ofandi tout autour pembeni peut-être ba Luton, Bedford, Northampton, pourquoi pas koya kokumbisa nzambe soki oza na place ya kokende te mais soki oza na place ozokende vraiment kozala bien kocontinue koservir nzambe esika oyo okendaka koservir nzambe tika ete nkolo na biso na lola azwane lokumu topesi mbote vraiment na bato nyonso tosanganaka na bango na Mont Sinaï bamama bapapa biso nyonso tozalaka wana bapaster bobi biso nyonso vraiment tozopesa kaka mbote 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 esengo vraiment ntango kaka tokumbisaka nzambe tokanisili mpe bandako oyo eza na bamatanga ke le Seigneur akonsole baveuve baorphelin akonsole bato nyonso baperdre bacollègue na misala baperdre bacamarade bandeko vraiment eza facilité que le Seigneur vraiment à prendre soin à consoler peut-être kolanda yango oza na bandeko oyo mpe bazobela vraiment motema eza pasi mais nzambe kaka oyo asalaka kocontinue toujours kogarder espoir nzambe aza capable ya komimonisama yo mpo ozolanda nga peut-être ozobela tika ete nzambe aguérir yo na kombo na Yesu nzambe azwa lokumu ye oyo apesi biso vraiment mokolo na lelo to mpona koservir kaka nzambe na lola tobondeli Dieu des armées ezwa lokumu zwa première place na mabondeli oyo biso tokita yo ozala élevé tika ete nkolo nazala instrument oyo koutiliser Seigneur mon Dieu afin que liloba na koloba euta epai na nga te me epai na yo liloba oyo etransforme bavie echange bavie elibere bavie moto azalaki na bolembu mpona koluka elongi na yo aluka yo nzambe na Israele nzambe monene nzambe malamu oh Seigneur soki yo kosala te mosusu nani Yesu tika ete nkolo ozwa première place na bandako nyonso oyo kofungola bikuke na bato nyonso bakolanda video oyo papa Celeste tika ete yo ozwa première place na kombo na Yesu Esprit Saint Esprit de Dieu banda koloba banda kosala banda kolibere na kombo na Yesu Kristo merci merci na bao nyonso bakolanda nga bakolanda après tozosenga kaka merci na kombo na Yesu Kristo lelo tolingaki tolobela na ntina na message oyo toza nango lelo na Matthieu 6 verset 33 et je crois que ezali message oyo peut-être otanga oyo peut-être oyoka mutu asi ateya yo ou peut-être yo moko pe olobelaka yango mingi peut-être ntango obondelaka kutu ositaka mpe verset yango mingi mais lelo na mawa na nzambe nzambe akopermettre susu biso tokoka te yango selon kaka liloba nzambe selon kaka Saint-Esprit akoyeba koguide biso nzambe azwa lokumu Bible elobi na Matthieu 6 verset 33 Bible elobi cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu et toutes ces choses vous seront données par oh alléluia nzambo aza bolingo nzambo aza malamu Bible ezotalisa biso toluka nanu bokonzi ya likolo toluka nanu justice na ye mpe oyo etikali les restes les restes ekopesamela yo nanga et toutes ces choses vous seront données oyo etikali oyo eza les restes wana ekopesamela yo nanga mais moma oyo mutu mosu akotala lobi ngai fona luka na libala olia luka justice ya nzambe olia luka royaume ya nzambe te nga fona luka libala fona mwasi amoni te fona luka mobali mpe amoni te nga fona luka mwasi akobala mutu mosu akotala te nga fona luka bana obali sikoyo oza na ndako ya libala te nga fona luka bana sikoyo
non nga fona luka musala eza mabe te fona luka bilamba kolata nga fona luka ndako nga fona luka mutuka malamu nga fona luka omona kutu okomi koluka na distraction moko penza mpo kaka eya ebana donc me Bible lobi toluka nanu bokonzi na likolo royaume tokotala ka neti na palace awa biso toza na Angleterre bavivaka ndenge nini bato ya royaume na royaume nanu eloko bazangaka biloko kolia te bazangi mai te bazangi nyonso baza nango baélectricité nyonso bango na elateli bilamba baza nango nyonso baza nango esika kolala soki oza moto ya royaume bano bazobotama kuna baza deja baprince na baprincesse donc eka bazobota baza na mbeto na bango malamu baza na nini donc nyonso eza oza mwana ya royaume tala kaka royaume ndenge ezalaka tala kaka palace ndenge ezalaka yo komitungisa na kolia baserviteur baservante baza kuna bato balambaka bazali bachef bazali yo komitungisa na ménage bato bazali yo basokolaka basani oyo so batiaka na mashine so bazali yo komitungisama na nini fils fille ya royaume Bible lobi cherchez premièrement le royaume et la justice bango même elobeli na bango baza na ndenge kolobela okoki kolobela boyeboye te na miso ya bato baza na ndenge elateli na bango oh cherchez premièrement le royaume et la justice ozali fils ya royaume fille ya royaume elobeli no ezalaka ndenge nini elateli no eza ndenge nini etamboli no eza ndenge nini comportement no eza ndenge nini po ete Bible ezoloba luka nanu bokonzi ya likolo oyo etikali ekopesamela yo me na moma oyo mutu mosusu olia luka bokonzi ya likolo non akomi koluka baposa oyo ye ngafuna bala tala age baninga nyonso babali ngafuna bota ngafuna sala eza mabe te nzambe ayebi koza na besoin ya babiloko wana nyonso yango tolobi kaka totala royaume bato ya palasi bavivaka ndenge nini nyonso ezalelaka bango deja wana na table yo mpe ozali mwana oyo ntango ozoluka justice mpe royaume ya nzambe libala na yo eza wana bana no bakozala wana mosala no ekozala wana nyonso ekozala wana ata na covid-19 ndenge bazoba misala eza te yo ozali mwana ya royaume akozi okoluka justice ya nzambe royaume ya nzambe mosala ekolanda yo ekoya okofile baformulaire okobenga place bamisala okozwa yango na kombo na Yesu. Pourquoi? Parce que nano ozali koluka justice pe royaume ya nzambe topesi kaka exemple tan na bato kuna ya palace bazanga keloko te bazangi musala te mutuka ezali me moma oyo biso tozoluka nazala na mutuka soko oza mwana ya royaume nzambe akopesa mutuka soko oza mwana ya royaume nzambe akopesa siko na moma na ye na moma na yo te pona moma na yo okolinga peut-être omilakisa mais na moma ya nzambe ekozala pona gloire na nzambe. Le fils du royaume, le fils du royaume, fille ya royaume. La Bible dit cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Mais moma oba na nzambe bakoti na ba distraction olia koluka nzambe mais olia koluka justice ya nzambe akomi koluka songi kaka ye makama mabe kaka ye maka ye olia luka non ndeko moma o eza moma ya koluka justice ya nzambe na royaume ya nzambe. Alléluia. Toza na besoin ya mbongo ya solo. Mais soko luki mbongo wana na ndenge yo zolukela yango eko memo pe na liwa eko memo na makambo ebele eko memo na ba depression eko memo soki nini mais toki yo
oluki justice ya nzambe, oluki royaume ya nzambe. Oh, haleluya. Mbongo wana tango ozwango na esengo, ozoliango na esengo na kimia na esengo. Tango yo oluki justice ya nzambe, ndako wana tango ozozwango ozolalango na esengo. Tango yo oluki justice ya nzambe, biloko wana ya kolia okobanolia na esengo. Mais tanke yo ozoluka justice ya nzambe te, royaume ya nzambe te, na biloko no akolia etondi na ndako, me moyo oliango na kimia eza te. Ndako na yo moko moyo lala na kimia eza te. Bilamba na yo moko ozokwa pe kolata yango te. Tango yo ozoluka kimia, alleluya, ozoluka justice ya nzambe, kimia na nzambe, okomona vraiment ke non esengo. Mais tango yo ozoluka justice ya nzambe te, kimia nzambe te, okomona ozoluka ya yo moko tie pena ba make-up ya cher wana. Melongi penza make-up efandi te. Pona nini ba stress soki pe leki elongi pe make-up efanda pe bien te. Soki ba stress ba problème eleki. Alléluia. Bible lobi chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu. Ba nanzambe ya solo COVID-19 ezali virus ezotambola. Mais tant yo kofandela ko kanisa virus o kanisa COVID-19. Mais tant yo luka justice ya nzambe kuta na kati na présence na ye. Alléluia. Po ye kam ta kopesa solution na problème, ye kam ta kopesa réponse na problème oyo. Alléluia. Mais bandola mukaki na tongo kanisi la virus angu mabe o kanisi la covid na o bazolo bela biso na benfo na banini nyonso na o tozo yoka na banzela baninga na ba collègue. Olio luka siko justice ya nzambe yo oluka ka babuke eza mabete kotanga koyeba mais eza ya mutu ya nanu ya liboso luka justice ya nzambe pe le reste ekopesa mela yo ndeko. Nzamba yebi ke yo zana sena tango zana bezo elamba. Nzamba yebi ko zana sena tango folia. Po yimta sali nzoto. Nzoto wana nenga sali yango na mai na makila. Ayebi ke yo fo mela mai, ayebi ke yo fo sokola mai, ayebi ke yo fo lata, ayebi ke yo fo zala na voiture par exemple, to na vélo, to na moto. Ayebi ke yo il faut ozala to na pusu na yo. Ayebi ke yo il faut zala na ndaku. Ayebi ke yo fo kaka. Ozana baninga, tozana libala, tozana na bana, ayebi, nzamba ayebi. Mais loko azo senga na yo nano, yo luka kakaji, eza nango eloko moko simple. Mais pona muta luka justice ya nzamba, luka royaume nzambe, komi na kai difficile. Mais na tongo soko lamu kelobi, est-ce que justice? Nazo luka kaka justice ya nzambe, est-ce que nazo luka kaka royaume ya nzambe? Yango nde kosunga yo nangai. Yango toko tanga, tokozo exemple ya papa na biso Abraham. Bible ezotalisa biso na chapitre 17 à partir à verset 1 sur botangi. Lorsqu'Abraham fut âgé de 99 ans, azalaki mukolo 30 ans, 20 ans, tala âge bapesi biso. L'Éternel apparut. L'Éternel a mimonisami epai na ye. Tala na âge oyo, l'Éternel a yeko mimonisama na ye. Peut-être yozana na 30 ans. Tu as encore le temps, ya koluka justice ya nzambe, ya koluka royaume ya nzambe, peut-être yozana 20 ans, 45 ans, 50 ans, je sais pas. Tu as encore le temps, ya koluka vraiment le royaume, ya koluka justice ya nzambe. Et puis mezolo banabiso. Nzamba ebisi, je suis le Dieu tout puissant. Aza nzambo aza puissant nano. Alléluia. Tala yebaka nzambo yozo sambela aza puissant. Aza likolo ya bandoki ya famille. Aza likolo ya ba magicien. Aza likolo ya batunyo misala molili. Il est le Dieu tout puissant. Tango zo yebake non. Nzambe oyo ngai nazoluka justice na ye nazoluka royaume. Aza nano le Dieu tout puissant. Oko banga eloko nini ndeko. Marche devant ma face et sois intègre. Nzamba eloko asengi a marcher devant face na ye azala intègre. Intégrité bandeko. Muto alukaka justice ya nzambe wa azala ka muto oyo aza intègre. Tango yo kotambwa na intégrité akomi camarade na yo à tous les jours ndeko. Oyo nyonso yo kozala ngo besoin ekoya automatiquement parce que yo olobi non, moi je vais chercher le royaume nazoluka justice ya nzambe. Soko zoluka libala akopesa yo libala. Soko zoluka kimia akopesa yo parce que azali le prince de paix.
akopesa yo la paix. Soki ozoluka la joie, akopesa yo la joie. Mais yo ya liboso, cherchez premièrement le royaume et la justice de l'Éternel. Tant yo ozoluka royaume, ozoluka justice ya nzambe, tant ozoza na présence ya nzambe, okomona même ba dépression yango moko ezo quitter à cause ya présence ya nzambe. Osi omona te omelaka bakisi ya dépression omelaka, bazo matisoka ka ba dose, ba matsoka ba dose. Alléluia. Yo pe zonga banda ko matsa dose ya présence ya nzambe, dose ya koluka justice ya nzambe, dose ya koluka royaume de ciel. Ya koluka royaume. Tambola na intégrité ba yebisi. Ba yebisi na ko multiplier yo. Ba yebisi je vais faire l'alliance avec toi. Oh Jésus. Ezate que Abraham talobi nzambe nga nalingi nasala alliance na yo. Non, nzambe mutalobi so botangi bien j'établirai mon alliance entre moi et toi. Peut-être nzambe si ayebisa yo ka établissa alliance. Ezate que yo mtozo zo alliance na nzambe. Non. Il faut abandonner na yeme. Yenda zo alliance na yo. Alléluia. Pour ceux qui a eu alliance na yo. Eza assurance mon bimba. Alléluia. Sécurité mon bimba. Parce que yeme mutalobi. Eza yote. Nzambe mutalobi. Alobi na Abraham. Na ko multiplier yo. À l'extrême. Oh Jésus. Abraham bibelobi tango azoka. Bibelobi Abraham tomba sur sa face. Et Dieu lui parla en disant, Nzambazo continue toujours na koyebisa ye. Alléluia. Comme on a moment na présence de Nzambe, le Seigneur a bandi koloba, mi kitisi sous liboso na mokonzi. Et l'Éternel azo continue na koloba. Alors, bisiko tala alliance oyo nga nazo sala. Voici mon alliance que je vais faire avec toi. Tu deviendras père d'une multitude de nations. Oh, Koko, ma père, il y a multitude. Oh, alléluia. Quelle est ma promesse, on zamba pesayo, ma soeur, mon frère. Tangu yozo luka justice au royaume yanzambe. Je crois que Dieu faut l'obélayo. Je crois que Dieu faut révéler quelque chose. Quand ozo luka elonginaye, nzambe akoloba toujours quelque chose. Akope so promesse moko. Promesse nini o nzamba pesayo nangai. Awa Abraham ba yebisi eke ako bazusa ne l'alliance à cause de la père ya nation atambola na intégrité bandeko sokozo tamboloza intègre devant l'Éternel. L'ennemi akokoka yo te à cause intégrité na yo. Sokozo tambola bien devant Dieu. L'ennemi akokoka yo te à cause intégrité na yo. Marche devant le Seigneur. Marche avec Dieu. Luka nzambe na yo. Tambola selon la parole de l'Éternel. Okomona nkembo na nzambe. Et okomona gloire na nzambe. Alléluia. Alors, on t'appellera plus à changer même na kombo. Oh nzambe ya ba rendez-vous du vin. Tango zo tambola na justice. Ozana kati na kolukelongi na nzambe pe royaume nzambe. Le Dieu aza capable azomona blocage eza kombo. Kombo eza blocage, il faut na changer kombo. Ye eloko blocage eza caractère. Il faut na ya ko tailler, il faut na changer caractère na ye. Ye blocage na ye eza maloba na ye munoko na ye. Il faut na ya ko changer maloba munoko o. Blocage neza misu na ye. Blocage eza matoi na ye. Oh, il faut na ya na transformer quelque chose. Alléluia. Tant on n'a pas changé kombo ya Abraham réellement, va changer identité na ye. Ce n'est pas un homme moutako changer au combo, c'est Dieu. Et sengelo yo kapena nzamba lobi no changer combo wana. Et tant nzamba zo changer au combo, cela veut dire il y a une bénédiction au ezolanda. Alléluia. Il y a une malédiction au ezo quitté et il y a une bénédiction au ezolanda nanzela ya combo oyo apesi yo parce que yo ozali fécond, ozali père ya multitude, père ya nation. Abraham, alléluia. Aluka qui justice ya nzambe, aluki royaume nzambe, et la Bible dit azala qui béni, richement béni, na ba bénédiction,
oyo kutu l'autre akomaki azalaki pembeni etant que neve na ye et l'autre aussi azalaki béni. Voilà pourquoi problème ye ko bima entre batu ya l'autre na batu ya ba serviteur Abraham. Mais loko la monaki ke I am a carrier of the blessing. I be say choose pona. Soko ke na gauche nga na ke na droite soko parce que mutu oyo lukaka justice na royaume azalaka sir na ye moko. Sir na nzambe na ye. Orgueil ezalaka te, alukaka te ase justifie, alukaka te soki ndenge nini. Mpona na malembe nyonso parce que azo comprendre que non. Bisika nyonso ata na kene esika désert, nzambe akopambola, nzambe akobimisa mai, nzambe akokangola, nzambe akosala. Alobi bapesa bayebisi en toi les rois bakobima epai na yo. Oh. Ba roi faut ba bima na bomoi na yo ma soeur mon frère. Ba prince ba princesse, ba avocat ba juge, ba médecin ba infirmière, il faut ba bima na bomoi na yo. Ba intercesseur ba pasteur, ba enseignant, ba prophète, ba apôtre, il faut ba bima na bomoi na yo au nom de Jésus. Ba aide soignante, ba tunyo so ka po mutunyo so azat nécessaire na sena tango. Alléluia. Ba chef, alléluia, bakobima epai na yo. Le Dieu de bois d'Abraham, oh le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, oh tous obéis dans la moment. Et ne ce que vous tangi bien, même, alléluia. Si vous avez na 15, si vous avez na chapitre 15, Abraham, dans verset 2, Abraham répondit, Seigneur, éternel, que me donnerais-tu? Je m'en vais sans enfant. Et l'héritier de ma maison, c'est Eliezer. Oh, alléluia. Pour autant, on a dans Genèse 15, à partir du verset 1, na 6. Abinazo kende sans mwana. Et mwana kaka oye héritier anda kunangeza mwana ya Eliezer awa, serviteur nangawa. Tamba lobite au bime pa na yo. Alléluia. Mutu alukaka justice na royaume. Moko po kofanda komitu no lobi Seigneur. Mais pour ozo solo nde na nzambe. C'est mieux. Tant que yo ozo luka justice pe na royaume, problème yeli okenda ka suko solo ngona nani ose confier ka susuna nani. Mais awa monike ayebisi suka nzambe. Nazo kenda nga sa enfant nzambe azo prier na nzambe. Ndeko, je vais t'encourager quand tu es en train de chercher le royaume et la justice et loko nyonso so tungiso sola na nzambe pe akopesa yo eyano awa ye pe ayebisi susu nzambe nzambe ya solo lobaki mais nazo kenda nga sa mwana nzambe ayebisi no akobima kaka epai na yo. Oh mutu alukaka justice pe royaume ya nzambe continue na koluka royaume wana pe justice et nzambe ako continue toujours na ko confirmer oyo alobaki epai na yo, ako continue toujours na koloba na yo parce que aza nzambe ba promesse, aza nzambe ba rendez-vous divin, promesse na ye eza oui et amen na ba vie na biso. C'est que oyo prometaki na père na biso Abraham et kokisamaki pote Isaac apambwamaki, Jacob pe bana ya bana na ye ba Joseph ba pambwamaki po ya lobi ete batu bakozala multitude na moko aboti mibale ba mapasa na mipasa moko wana na yebi nombre vraiment ya bana ya lipasa ya Jacob tezao, mais Jacob abotaki 12 au bazolobela biso le 12 tribus ya bana na Israël. Bazolobela biso sur ba Joseph bandeko ne ba Ruben bato wana nyonso. À cause parce que alukaki justice, alukaki royaume. Nzambe azobise ne crains rien kobanga te. Nga nzambe na moment opportun na kosala et nzambe asalaki. Azalaki richement béni. Bisika nyonso abandaki konyata makolo. Batu kutu bazoya kokabele ba présent, bazoya kokabele. So topesi ate exemple moko.
akomi na mboka mosusu boye abangi na kitoko mwasi nazalaki nango alobi soko olobi kaka yo mwasi nanga awa soko yo olobi kaka iloba ndeko me nzambe asali malgré wa asepelaki na Sara me nzambe asali ke ayeba nzoto ya Sara te. Tala nzambe tosevaka tanke yo ozoluka justice pe royaume ya nzambe nzambe akopermettre te mutu moko akende kobima na mwasi na yo. Non, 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 non. Yango asalaki na papa na biso oyo. Yekuta alobi tokosa. Alléluia. Oh. Mais nzambe ake kotungisa siko motema na roi wana, tungisi roi wana, alobeli roi wana abime apa makambo nini yo sali ngai, falo yebisa nga. E apambolaki susu Abraham. Tango ozoluka justice ya nzambe na royaume nzambe. Des fois tu n'as pas besoin de demander quelque chose aux gens. Nzambe yemoko akotoucher les gens baya kopambola yo. Ozana yango me eye lisusu. Ozana basaki ya loso na ndako saki ya fufu. Mais nzambe atoucher su ba yesu ko baksila yo. Oh hallelujah. Ozana jana ndako somba nzambe atoucher su mutu muso ya ko peso susu ndako. Ozana no mutuka nzambe akotoucher su mutu muso ya ko peso susu mutuka. Ozana na téléphone mais nzambe akotoucher mutu muso ya ko peso susu téléphone. Nzambe oyo biso tozo servir. Le Dieu tout-puissant. Le Dieu de rendez-vous divin. Le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Tout luka bokonzi na lola. Tout luka justice ya nzambe. Eza te pona COVID-19 ke to luka nzambe. Non, to luka nzambe po ete azali oya kela yo, azali oya sala yo na image na ye, po oza na mission, il faut luka justice pe royaume na ye chaque jour, chaque instant. Parce que tant yo zo luka justice pe royaume nzambe, nzambe suka ko peso mayele comment ko vivre na sena tango. Nzambe ko peso mayele. Et akolaki soki tala likambo boy banda ko intercéder tala boy tambola boy kokene na gauche te kene na droite to sali la bo zongisi la bo to na commerce zo sala soko sali boy ko pesa bo to soko somi biloko bo parce que ozoluka justice ozoluka royaume ya nzambe. Cherchez premièrement le royaume et la justice de l'Éternel et nyonso les restes wapi oyo les restes oyo ozoluka. Tant yo luki justice te, okozwango te. Tant que yo luki royaume te, okozwa te, okozaka muta kolela lela, to yako tika bate mususu, ngai ko passe, ngai. Changer na maloba olobi tenga fona lukana justice nzambe na lukana no royaume nzambe pona mobali nanga pona bana nanga fona luka justice royaume nzambe pona ndaku nanga pona bandeko nanga côté papa côté mama belle famille tenga fona luka justice nzambe fona luka royaume pona boy nzambe ngai pona musala nanga fona luka royaume nanu justice ya nzambe. Hallelujah. Tangu yozo luka justice ya nzambe tangu yozo luka royaume nzambe ekopesa melayo poete ya nzambe. Hallelujah. Mutu alukaka justice aluka royaume nzambe ekopesa melaye. Na opesa témoignage na nga moko. Na kenda ekoluka musala. Na luka musala moko boye. Na kendaki na nga te pona zwa contrat. Na kendaki na nga pona saluka ba banque. Que de temps en temps na ana tana kende. Hallelujah. Mais na koma ne balobaka o trouver faveur. Ye moko mukutu azosanga interview wana zaki siko mukonzi alobi te ngala moni na pesa na nga yo contrat na musala oyo oza no contrat nga kutu na komi ko discuter na bango na bi te ngala yelaki na nga contrat te. Oh hallelujah. Le Dieu de gloire. Yango tango tozoteya teke oyo makambo ezo sama na bavi na biso te. Tozoteya makambo ope tozo vivre. Tango yozo luka justice ya nzambe, tango yozo luka royaume ya nzambe, tala pe o nzambe asalelaka biso. Nakendaki na nga na luka contrat te. Nakendaki na ndenge mususu wana ide na nga me na komi kuna bango moko ba proposer. Alléluia. Ndeko, je ne sais pas, peut-être ozo luka musala. Mais luka na no justice ya nzambe, luka na no royaume ya nzambe. Et l'Éternel
akobimiso na chômage wana. L'Éternel akosalela yo. Yo kozwa soki part time ozoluka temps partiel, soki ozoluka pe full time, temps plein, akopesa yo yango. Aza Nzambe. Me luka nanu justice, mi pesa nanu. Luka ye, na kati na makomi, tanga makomi. Luka ye na mabondeli, na ba jeune ya prière, na ba retraite, na ba nzela lo yembo, zo yembe lanza. Luka Nzambe na yo. Kuluka binemi te, kuluka bakanda te, kuluka songi te, kuluka kofinga kochola te, kuluka ba distraction te, me yo luka justice ya Nzambe, pe oye tikali, le reste ekopesa mela yo. Pourquoi? Parce que yo tie Nzambe na yo na première position, et Nzamba yo kisaka mwana na ye soni te, mwana oya luka kaye na ndenga solo, tala papa na biso, Abraham ndenge to tangi, ete ya solo Nzamba pesa ki ba promesse, po abandai kozala na présence na zo luka pe longi na ye, Nzamba pesi ye susu ba promesse o azalaki richement béni. E na bato bazalaki pembeni na ye, bapambwamaki Beliezer, bato na nyonso bazalaki ya kopambwama, baserviteur baservante bazalaki eloko ya kolia te, bazolala malamu, bazalaki na sécurité à cause mpona Abraham azoluka elongi na Nzambe. Yo pe ntango ozoluka justice royaume ya Nzambe, bato baza tutotunu bakobénéficie pe babénédiction oyo yo bato wana pe bakozwa yango à cause. Pourquoi? Parce que yo ozoluka justice pe royaume ya Nzambe. Bato bazwa tututunu bakosepela emonaka soki oza na ndeko na yo ana mbongo par exemple, bato baza na bafamille noko na bango to mutu ntango akolia bien akolala bien, tu vois. Mutu mosusu amakompe asombeli leki ne mosusu ka leki ne mosusu to ndako to boye to mosusu batindaka bandeko na bango na poto. Ça dépend kaka anatangisa ta bana ndeko nanga mpo aza na yango. Yango pe tomoni ke ntango azokite akendaki na neve na ye, tu vois, azalaki toujours na motema ya koede. Mutu alukaka justice pe royaume ya Nzambe azalaka mutu oyo na kati na famille na yo oza mutu kokanga motema te, kokanga maboko na yo te, oza wana mpona koede parce que bénédiction ya Nzambe amemi ce n'est pas seulement mpona yo mais c'est pour les autres aussi oyo baza tout autour na yo babénéficier. Comme ndenge tolobi bato bazalaki na ndako pe ya Abraham, na lupango ya Abraham, bapambwamaki na bango, bamonaki gloire ya Nzambe na vie ya Abraham. Tika ete mutu nyonso oyo akozala na yo apambwama a cause po yo zoluka justice pe royaume na ye, baloba vraiment ya solo Nzambe oyo ozosambela, Nzambe osheli azosambela, aza Nzambe azosala, aza Nzambe azomimonisa, aza Nzambe azokata bashene, aza Nzambe azoluka azosala. Yo ntango ozoluka justice ya Nzambe royaume ya Nzambe, ezala coutume yango eza ndenge na famille na yo, bashene yango ndenge nini ekangama, baprison yango ndenge nini ekanga bino, okobima na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo. O pauvreté o échec okobima na yango na kombo na Yesu Kristo, po yo zoluka justice ya Nzambe pe royaume ya Nzambe. Epai na ye échec ezalaka te, pauvreté ezalaka te epai na ye, souci, inquiétude, dépression ezalaka te. Au nom de Jésus, luka justice ya Nzambe, luka royaume ya Nzambe, nde yo kokangama, nde yo kopambwama, nde Nzambe akopeso ba promesse ya Nzambe na vino kozala oui et amen, mais zala intègre lokola papa na biso Abraham, obéir na voix ya Nzambe. Pourquoi? Parce que bayebiseki nanu akite mutu alukaka justice ya Nzambe, walukaka royaume ya Nzambe. Il faut ko quitter masumu, faut ko quitter mabe, faut ko quitter songi, faut ko quitter ba distraction, faut ko quitter ba doute, faut ko quitter ba blocage, ko quitter ba limitation. Il faut ko quitter pe ko kende vers esika Nzambe azomonela yo, esika Nzambe alingi yo zala pona ko servir ye librement, pona koyoka mungongo ne. Abraham akitaki pota bandaki koluka. E Nzambe apambolaki na mboka mopaya, na mboka ya papa na mama, apamboli ye na mboka mopaya. Yo pe petit toza na mboka mopaya ozolandanga, toza kaka na esika oyo obotamela. Dieu aza capable ya kopambola soki yo ozwi décision ya koluka justice pe royaume na ya Nzambe. Luka bokonzi na lola, luka bisengo na lola, tambola na justice na royaume, zala na souci ya royaume, ke lelo ata na tiki mokili oyo nakosuka wapi. Alléluia.
bongola motema ndeko, changer vie na yo, se repentir sincèrement liboso na nzambe, tika masumu, tika mabe, tika koyina, tika kotonga, tika binemi, tika nyonso oyo ezopesa nzambe gloire te, oyo ezobloke bomoi na yo, okoki kobloke famille na yo mobimba na kombo na Yesu. Abraham asalaki acte ya foi, azwi promesse ya nzambe, baroi bakobima na bomoi na ye, baroi ntango tozotanga baroi David, baroi Salomo, baroi oyo babima babimi, azwaki prophétie, balakisaki yango en esprit, physiquement ata monaki bango te, mais eza pe yo pe en esprit nzambe alakiso makambo ebele, physiquement mosusu pe omona, mais mosusu pe nanu pe omoni kaka te. Abraham pe nzambe oyo alobelaki ye nakobénir yo okozala boye, avivaki yango, nzambe apambolaki ye na balende na babibwele au point kutu sokake so alléluia kolinga kutu topesa eloko fele, il faut toujours apesa lango mbongo eloko moko en échange. Oh wana nde mutu alukaka justice, alingaka toujours ka biloko bofele te, kokangisa suki olingi ofele, batongelo elamba kaka nyonso ofele, non, il faut tozala lokola tata na biso oyo, non, baso pesa ye place, non, faut na pesa quelque chose, elembo nanga, symbole nanga, eza lokolo ozo ke somba lupangu, yes, faut pesa mbongo, ozo lettre moko ilingi lakisa penza ke non, na somba kiango, eza yanga sikoyo, me bada na nzambe ebele, mwana alukaka nzambe, mutu alukaka justice pe royaume ya nzambe, akolinga kosalela mutoki ya mutu pampamba bongo te, po eza don na ye, eza don na ye. Nazo se souvenir ya na se mosoka ye ke nasale suki toni oyebi alwa sheli tete fona pesa kata moi symbole ata na kopesa nyo mais symbole nanga fona pesa pozuita na yo ekukozala pe blocage pona biso bana nzambe eloko nyonso linga kofele mutu wana eza don nzambe apesa ye, don nzambe apesa ye ya kotonga, ya kosala suki, ya kosala make-up, ya don kaka oyo tokoki koloba misala maboko tokoki koloba mutu aye kosalela oto mosala moko na ndako to nini, ne fiske 10 livres, ne fiske 20 livres, eza ba exemple ka topesa, pesa ye ta na ye, énergie na ye po opambwama. Yango moni mutu atambola na justice na royaume eza na babiloko ya mike oyo akotala lobi kozala porte d'entrée, tika na kanga yango, quelle est le porte d'entrée oyo yo moni ke fo kanga etant que yo ozotambola na kati na justice, ozoluka justice pe royaume de cieux. Nzambe wana oyo asalaki na Abraham aza capable ya kosala na bomoi na yo, soko ozoluka vraiment réellement justice pe royaume na ya nzambe ekokokisama esika oyo ke na famille no balobi ke na awa pauvreté na pauvreté, famille ya ba pauvre, famille ya batu batanga te, famille ya bazoba ya bakizengi, mais à cause po yo koluka justice pe royaume bakoloba parmi bizengi wana eza na moko nzambo asaleli ye, parmi bazoba wana me eza na moko parmi soki ezalaki famille ya malédiction batie esprit ya koyiba, mais pourquoi? Parce que yo sikolo nayibaka nonga fona banoluka justice ewuti wapi na koluka justice nzambe akangolo. Oh haleluya, toluka justice pe royaume ya nzambe. Que le Seigneur apambola biso, que le Seigneur amona biso, que le Seigneur azwa lokumu tokomi mbala sima nzamba apambola, vraiment apambola. Merci na boni soba kolanda, que le Seigneur azongisa susi ya koleka tobondeli nzambe tika ete nkolo opesa désir na mitema na biso nyonso ya koluka penza justice pe royaume. Seigneur na mutu azokangama azokoka te nzambe sunga atelemisa apesa makasi kotambwa na kati na intégrité na kati na koluka justice pe royaume. Seigneur Père éternel, parce que yo yebi nzoto eza na posa ya komela mai ya kolia, posa ya place ya kolala,
ya musala nzambe yo oza le pouvoir ya na nyonso mepesa biso nano makasi etanke bamama bapapa bajeune bakoko toluka nanu justice mpe royaume na yo nzambe zwa lokumu kumbama mokonzi na lola sanjolama na yo po ete yo oza malamu seigneur de gloire mona mutu nyonso monisa nkembo na bafamille au nom puissant de Jésus totelema lokola papa na biso Abraham atelemaki totambolaka na intégrité po ete bapromese eza ebele olobi akozala fécond akozala père ya multitude tika ete esika nyonso ozwami ozala fécond ozala père ya multitude nzambe azongisa ya koleka nzambe apesa makasi ya mabondeli nzambe amimonisama lisusu au nom puissant de Jésus parce que ye aza nzambe le Dieu puissant oyo amimonisamaki na Abraham azomimonisama mpe na yo na kombo na Yesu nzambe apambola yo apambola tokomi mbala nsima bye bye à la prochaine bye.